Bonsoir, Mama Dani. Bonsoir. Oso lobi mingi leti, koki na kata na, c'est pas la peine. Oh mon ami. Kata déjà sololi o lobi Maria kota lobi akoro loba. Donc maramusu c'est ça, il faut te porter plainte to yoka na déjà. To za déjà ba plainte libre ou za déjà. Ba photo nous ça va d'abord publier o yebi to zo ba photo ba vidéo. Vendredi avant toi à Bruxelles, tu as kinga na na Belgique, na na Hollande. Déjà, tu as porté plainte. Moi, si on a un problème moi, spirituel, donc tu comprends que ezama kambu ya butu ezama kambu spirituel azo landela batu azo bundisa batu na butu na moyo azo bundisa batu batu bakomi kolota mamingeni soko ba petit sikatiko ofinga dani tiko olote kofinga leti abimeni batu na ndoto me bino bomo na makambu ana karabu no mutu na vie azaka toujours na besoin ya batu. Mutu na vie azara toujours na besoin azana mutu moko yo batu nyoso beba na bango o banana jili ko finga jiliti lelo komi nanga yo mutu no ko yem tenga mi boma abengi nga na ina kufa ni tout ça fa ina tiki kuta kufa so na yebaka abengi nga na zui bui na zai na buse na zui TGV na keti kuna pona consoler na komi kuna bando seka seka na e mais pourtant zai ki na live bomo na muta bomo na normal. Et ça normal te est-ce yo moni banda toye va se donner même va se donner à sa émission. Ma live boya, ça n'est pas audio. Les gens, si les gens m'ont déposé un problème de connexion, le nom de ce nom, pour ne pas avoir moins. Moins à 3 à 4 mois, ça l'est. Tant que nous avons un marin, moins à moins. N'a pas dit que nous avons un problème de connexion. Et pourquoi nous avons porté plainte? Ma camba poison, ma camba nini, nous avons une vidéo, nous avons un commentaire. Il y a un autre baba, au bâti la ramoua, moi sur un commentaire, bah et bâti. Ils ont non-assistance à personne à danger. Parce que vous autres, tu as un commentaire, moi, je suis un peu de ma ba pibier moi na 4 mois ya bébé bozo tia ba commentaire bozo sika bo sekani bo sekani moi na bébé baloka ke sika monté bozo sika c'est que bozo ba dis ndoki bozo ba dis c'est pas normal dio zo mona bana 1 mois et demi banda bando finga biso biso to lo ba te yo ka to solo ba ya l'équipe biso na minute yo atiki biso na mwanda mu mupandi azu sou ba client sika o ya zo finga atina mona tie photo ase a moji limu benga ser moko kenge donc azo finga nde bango mikolo mutu mo bimbo beba na kana batu o beba na kana batu moi moi si wana yo yebi makam to sa ki ba démarche to sa ki ena ya ki kuna to kongo filmer mo ti o yebi na sa ki na ola na zoki ma plainte na ngaya awa na kina ngokuna maminge ni ona ifo kusuki sae na ndenge ya mbubia ya moi na ndenge pe ya mbutu ifo kusuki sae na ba priere na si na konseye ki oleti so komine ko sali emisyon o na mbutu avo lala tia bana na ba priere o bane ko vanda na ndoki wanda oye bate moki lebe ba zwa bana priere na minui bitumba mbutu eza makasi kolega ya moi na moi otele mi bozo anu mwasi bito ozo lo bana tele ni tout sa me na mbutu bango baza kebele azana ba disciple parce que ya za mkondi kuna azana ba disciple ifo ko tele mayango na ba priere eza li kambwa jete mtu na vi azaraniti mwa mwasi wanati afinga ka mtu nyoso da asa malaj yu vanda na yu mwona ba sekeli no. Au moins, ma sécurité, ma vie, au robot, à moi, à mon corps, à normal, terme, soit aux ans à défaut et tout. Mais aux ans à ban à 5 ban à problème, il faut y ban zambé. Il faut qu'on ait un katia, y a église, moro comme on s'en là. Il faut cela rababa service en zambé. Pour zamba yo, qui nous a acquis sa maana yo. Mais yo bota bana bongo ozo continue ko finga batu. Nanga mna yaki na edeye. Nga mamingi na senga na pardon, na edeye. Nayana aidé mais tala le roi baluki linga le susu même bat mon susu bazar même mou nazalé a benganga a petit sangana et nabi naï pourquoi dans un vide moi à moi sur ma mamie n'est pas dans un vide dans un vide qui est pour le coup ma boue nzamba salama comme nandengé naï nzamba salama comme nandengé naï au moins il est l'on est la fille à l'aise à moi aussi je t'aime beaucoup azo finga zo ba makam vous savez que tangou naï koki azo finga na kata bible beaucoup de monde en mon nom merci à Peter. Mouta simbi bibi azo finga bino bo mona ngono mais c'est pas normal ils ont va mentir té
Azana sorcellerie a kobotama, azana noki. Bo ki pete, nana yebisa ki yo deja, ou pe se explikasyon nan me ko fingate. Yo rase biso te ou fingate le kou. Yaman monike, nan leki devan publik. Ya dani, nan leki devan publik, ba mama, ba papa yo yebi nan lak sakonde ba konsey, makam ba kome la ranga, ba tipo, oh, ba tia ranga, ba priyer, ba za, ba pe, ba konsey, ba za, ba papa, ba mama, ba tumine ne mikolo, ba ben ranga na kode se voir ba ngote. Tan ou majorite leki nan Facebook, o e lingi nga, o e zo pia nga konsey, nan ko ba no de se voir ba ngo chak fwate. Yango moun na bina sala direk, pourquoi moun nan abino, leki nan abino, na oyo ka oya dami me komo na siko mwana na ngaya 4 mois ba tieye makambo ya komi wana na oko lobango kutute na soni na kilo ya za mama za le kana nga na oloba na peut-être mwana na nga buma ya va botama tozo lo bato ebi makambo ali sara mwana semu mwana ba semeno lesi semu no mwana teka nga pe sa mwana etufa hein oui o mwana teka za makambo kindo o comprendre que moi moi sona za ndo kinga na ebisa jili mubenga. Merci la marraine, moi aussi je t'aime. Daniel, si on est sous moi, si on a ici, non. Naza très intelligente. Moi, nana na zongeli, na zongeli moi, moi, son abongote. Na zongeli parce que naibi. Mami avado va nana abado film. Era obeta ban nana abado film. Mais y'a kasi yemta avec la bat d'esprit. Menga nanda kune na filma makamunyoso. Ozoa banana yomuko, banana yomuko ubo, chutarabango, mabobo na rechou. Bo yaba nyego sa abangoni. Na kati yote yaya. Oebi ke yopo lingo kota na baji ya mami. Ya dani na ngo finga ate. Me ya dani le moko mami ya zuyo mo pepe. Moko a fulio ya dani. Oebi ya dani ngo koma na barando. Ya dani so ebi ya muta barando te yaya. To ebi osala ba emisyon moko respect class. Me alingaka komiso na lini na yo ebi yango. Na tinda kai asenga. Anga komisa nga tinga na okoma bonte. Nezate ki pona ebo loba. Tina ebo loba. Po lolo so nga nina sali emisyon. Baba utala su mami te. Pona ko loba. Ne maga mongo na loba na eno. Pisa siko batu explikasyon. Pona ebo loba. Me. Na zongi la ki. Na longo la eba video. Tu asala. Na ebi saka inga. Binga na zara kote. Abo. Sali le anzande. Na lingi te ba mona. Nga na ba video na ho. Na longo li sa eba video. Na bino ya barando. So bo koti na ba video. Ne akabo mona na longo sa enyosu. Oui, nabi oui. Senga pardon, mm-hmm. Aliko senga batu pardon te. Pardon esa force mo e liberaka. Mami yo senga batu pardon te. A senga pardon te. Andinia kota mabele ma senga pardon te. Nga na sepele ne loko mungo manike alo baki ya dani. Serke eza kilo. Bana ne ba amike. Soigner relation. Soigner relation. Oye bi lobite. Ami na souci à banane, n'a pas eu bana babo kola, ya bo kola bana, ta tika la kana. Ya dani otambo la mamu katika de testament. Mami atambo la ratkoma de ana testament, so gina ke nanga, aye barake, ti na zalaka na mami azo me manga na kufa, na banako mata na voiture ya mami na kufa. Mami se asala testament, so gile lo likambu, bana bake pa mundele wana kebo, oya kebo e. Ngande na zanga ko yeba. Akomi ko viva neti mundela, osa deja testament, yebi, binu bo mona ka, na sepeli mama dani na sepeli ba obenga biso ba moni ba mama ebele bazara posa bakota nazo kotisa ndeko moko lisuya dani alo ba bonga na kata leti malembe oui lobi oyo père de maloba donc kokotisa kotisa ba tuna luyenge tiza makambu te bo sala théâtre no ebiso eza makambu spirituel o comprendre. Eza makambu ko spirituel to suto sola ki on lobi to sala ki ma prière avant to ka bwana. Pourquoi ça va tout dans le yenge, tu es l'esprit et état d'âme va quitter. Donc, aussi au lobby, au roi et au loba, c'est bon, bah, on va bien on a privé, ma ben on a privé, bon, solo li, nazo loba, na oe, zama kam spirituel. C'est quoi, Zaliz, la mana pote sa Josiane Mundela, zene loko au loba. Josiane Mundela, zene loko au loba. Pote sa Josiane, pote sa Josiane. Josiane Mundela, ma Mundela, kota. Josiane, zaina kanda, zama mama, komona mwana bébé, abandaki na Manuela. A tiki Manuela a commis sous na bébé à 4 mois donc a quitté. Josiane Mondele.
Mère Medamu kuna bambote na yo. Yada ni fokata pona kotsa Zoziane. Zoziane Mondele, na lingi bino mingi. Oyo nga na kokai koloba yango wana na ebisi bino deja. Donc minga olobeza te na lingi bino mingi. Gladiator bambote na yo, ya Magi Omba bambote na yo. Ya nanga lokito bambote na yo. Na lingi bino mingi, na tiki bino butu malamu. Bye.